Amen. Amen. Prière tozo sala mikolo ezali. Ozo ibisa Nzambe. Nzambe nazana mois de décembre. Moi oyo ele kanga boyete. Yo il faut salela nga likambu ya sika. Ezala na bana nanga. Ezala na ndaku nanga. Ezala na nzela ya mobali nanga. Ezala na biso dona makambu nyonso nazo sala ba faire nazo sala. Jésus-Christ asala nini? Asala lo likambu ya sika. Olobi Seigneur Jésus-Christ fongola nga nzela ya sika lelo. Nzela nga nazo senga nana moni yango te. Alléluia. Amen. Nzela ya sika nazo senga nana moni te. Tant que nana moni te nakotika kosenga te. Po mwana nyonso sozo senga moboti na ye loko ezala mikate lipa bonbon. Soki moboti apesi te atikaka? Atikaka te. Biso pe toza bane pa Jésus-Christ. Tangu tozo senga ye tosenge bo nzela ya sika. Na kati ya nzela wana nde makambo ya minene ezobanda kuna. Une nouvelle vie. Amen. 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 Yebi te soki okende kosenga pa ya mutu okomi na kiti na yo vandi. Ah, bonjour, hein? Na ye koyebi so sunganga. Ondenge na zaboye. Ah, tala kaka. Lobi azangaki fufu na enanu osanga bongo. Basenga ndeni. Na mawa. Ozo senga. Amen. Amen. Nema tutoyebaka te. Tango nazo senga na vanda te. Nazaka kaboy. Mwana moko mosengi ezala ba na se kaboy. Sunga ngai. Lisungi aveugle. Azo senga kaboy. Amen. Amen. Soka vandi place no ba pesa ye. Fake ne ko loko senga kabantu komandie. Biso ba toye pa tata na biso toye ko senga ye. Tolobi Nzambe lelo to komi le 9. Donc c'est le Tigali 22 jours. Hein? 22 jours. C'est que ça a 3 semaines. Et ça se belete. Ça se belete. Alors, place yo Zali. Ah, là le combien? Les 10, papa. Les 10, hein? Hey! Zali one. Hey! Donc Tigali. À 21 jours, c'est 3 semaines exactes. Net. Andeko. Je peux nous dire que 3 semaines, on est belé, bon, on s'en va saloter. Ah, tu peux te le manan. C'est pas facile. Tous les bis ensemble. Zambé, Totkali na 21 jours. Zambé, na 21 jours, oi. Toi, on a besoin quand tu as un sika. Toi, c'est canan. C'est qui s'abisso. Poyos ensemble, au qui s'abisso, au Kamou s'abisso, tout le monde de l'Inzambe, au nom puissant de Jésus. Chez Riabako Shikamaria. Zambé Bikamwa. Zambé. Zambé. Problème de nga esali. Lelo, tokomi toza le 10. Donc totikali na 21 jours pour le mois all. Mais na zomona bana nanga bazo sekate. Bana bazo sekate, bana bazo lela. Nde yango tozoloba Jésus de Nazareth. Fongola biso, fongola nzela ya sika. Fongola nzela ya sika. Yawe! Kolobi kamwa, Nzambe yanguya, Nzambe amawa, Nzambe amawa, Nzambe solution nanga. Nazo senga yo, okotisanga na nzela ya sika. Na vivre gloire na yo. Nzambe kotisanga na nzela ya sika. Nzela wana ekosekisanga. Nzela wana ekotindanga nazala mutu esengo. Mutu ya kimia. Jésus de Nazareth. Nazobenga yo. Kitale
lelo ofongola nzela mosusu nzela wana bandoki bakoti wana babloke yango batie babariere batie mabanga batongi na kotonga ke na nzela wana nga na ntango na evre te me lelo nzambe nazosenga yo oya kotoka ngai ndenge otoka Mefibosheti nzambe tokanga lelo kotisanga na nzela ya sika o nzambe na nga nzambe bikamwa nzambe ya nguya nazobelela yo nkolo nkolo kita yaka nzambe na lola yawe kita osala nzambe ya nguya nzambe bikamwa nzambe ya solo nazobelela yo nkolo kita nkolo ya kofongola nzela yakofongola nzela na bomoi na nga naseka na bomoi ya bana na nga bana oyo baseka bana oyo baseka bana oyo bazolela kaka nzambe nazosenga Jésus de Nazareth afongola nzela ya sika les abandonnés les orphelins baoyo nyonso oyo nzambe bana bango bazolela balobi bazomitike epa na yo nzambe okita ya kotondisa ya kofongola okotisa bango na nzela ya sika kotisa biso na nzela ya sika Seigneur Jésus de Nazareth nzela ya sika toza nango besoin tozosenga nzela ya sika tozosenga kotisa biso na nzela ya sika nzambe libota na nga kotisa nga na mosungi na nga na bana na nga na nzela sika kotisa nga na libota na nga na nzela sika bandeko na nga bakota na nzela sika olongola bango na nzela ya malaye nzela kolelalela nzela d'explication o Jésus de Nazareth nazosenga nzela ya sika nzambe kotisanga na nzela ya koseka kotisanga na nzela ya koseka longolanga na vie ya dépendance na banda kodépendre na batu longolanga na vie wana longolanga na vie ya mendicité longolanga na vie ya baregret longolanga na vie wana vie ya kolelalela vie ya kosengasenga vie ya d'explication éternelle longolanga na vie wana kotisanga na vie na nzela mosusu ya sika kotisanga na nzela ya sika 21 jours etikali pombula esila ya oza wapi kolokita toza na besoin na yo oza nzambe malamu ya kosalela biso lolenge osalaki na Mefibosheti ya kosalela biso lolenge osalaki na Mefibosheti ya kosalela biso lolenge osalaki Mefibosheti ya kosalela biso yaka nkolo bana bango oyo bazolela bana baza badépourvu bana bazokelela bana bazozanga nini ya kolia lipo kolia pamba bazozanga nzambe oza wapi bilamba kolata baza na moti ka yo nzambe soki osali soki osali te bana mike baolata nini noel yango eza lobi awa me yo nzambe soki opamboli te nzambe kita ofongola nzela sika kita ofongola nzela sika nzambe kita ofongola nzela sika yawe kita ofongola nzela sika éternel Dieu Dieu vivant kita ofongola nzela ya sika nzambe na biso nazobenga yo kita ofongola nzela sika kita ofongola nzela sika kita ofongola nzela sika kita ofongola nzela sika kotisa pe biso na nzela wana o nzambe kita yawe mbula esili biso tozolela kaka mbula esili biso tozozanga tozokelela nzambe bana bazolela o Jésus oza wapi éternel Dieu de gloire et d'amour nzambe nazobenga yo nazobelela yo éternel nazobelela yo nkolo oh nzambe etikali 21 jours etikali 21 jours po biso mbulo esila
Zambe yo lobi na biso nini epai na yo nde vi ya malonga ezali vi ya solo eza kuna longola biso na bansene vi na bavi ya kala vi ya kosengasenga vi ya kolelalela vi ya explication vi ya kozanga mikanda yawe tozobenga yo longola biso na nzela ya kala kotisa biso na nzela ya sika Zambe ya lola Zambe ya nguya Zambe ya solo biso tozokangama na yo biso tozoluka yo ya kosalela biso ma merveille Zambe nazobondela mpona bana na nga baza na étranger babone na nga nyonso batalaka nga o balandaka priere oyo Zambe fongola bango banzela na bango longola bango na nzela ya kala kotisa bango na nzela sika na kati ya nzela wana bandoki bamona yango te na kati ya nzela wana bandoki bamona yango te nzela wana ezala blocage ekomona yango te barriere ekomona yango te Jésus de Nazareth oh Zambe Zambe oza wapi bana bazolela baseleki éternel Dieu toye liboso na yo oh Zambe bikamu Zambe nguya Zambe ya solo ya makoti ezanga ndelo kolo merci oza Nzambe monene fongola biso banzela ya sika kotisa biso na nzela ya sika tomona gloire na yo Nzambe fongola biso na nzela ya sika oh Nzambe fongola nzela ya sika Nzambe fongola Nzambe bana bakolia nini bana baolata nini Nzambe fongola Nzambe yaka Nzambe kita olongola biso na banzela ya kala kotisa biso na banzela ya sika Nzambe yakolongola biso yaka éternel Nzambe ya lola Nzambe ya bikamwa Nzambe ya nguya Nzambe kita Nzambe kita yawe Nzambe fongola Nzambe kita kolo sawapi kolo bana bazolela kolo kita bana bazolela kolo kita bana bazolela bazoluka lisongi au secours Nzambe lola Nzambe na biso Nzambe remo misi oza wapi kolo tinda lisongi tinda Saint-Esprit akita lelo to vivre gloire na yo Nzambe Seigneur merci Amen toza na kati na bapriere intense ta la place yo zawan yebisa Nzambe salelanga nanu likambo ya sika na bomoi na nga tala likambo nanu yo mona te nzela moko nanu yo mona te Nzambe afongolela yo likambo moko oyo zela wana olela lelo le 10 Nzambe afongola Nzambe akamusa yo Nzambe apesa yo tobondeli au nom de Jésus kolo Nzambe ngayo yo na ye kotelema liboso na yo naza liboso etumbelo na yo kolela mpona bana bazolela bana bazoganga bazoluka secours yawe Nzambe alola Nzambe nguya Nzambe bikamwa Nzambe solo Jésus de Nazareth nazobenga yo kita Nzambe fongola salelanga likambo sika
salelanga likambo ya sika, likambo ya sika osalela Jonas babwake na mai otinda mbisi akenda komela Jonas. Nzambe tinda osecours moko mpona nga, tinda osecours mpona mwana moko azolela awa, tinda osecours mpona mama moko awa, tinda osecours papa, tozosenga osecours, osecours Nzambe yawe, tozosenga osecours, tozosenga osecours Père Nzambe bikamwa, Nzambe alola tozosenga likambo moko ya sika, nga nazosenga kaka likambo ya sika na bomoi na nga, likambo ya sika na bana bayo bazolanda nga salela bango likambo ya sika. Nzambe bikamwa ozalaki na posa demarche mikanda, Nzambe lola, Nzambe na nga, Nzambe ilunga chidima nazo invoke yo lelo kita, Nzambe nguya kita yawe osalela bana na yo, kita Nzambe, kita osalela bango, kita osalela bango, kita oinvoke bainvoke yo, kita bakutana na yo, kita ochange vi na bango, salela bango likambo ya sika. Ba oyo bazalaki kolala nzala, longola nzala na bomoi na bango. Ba oyo bazalaki baza kokelela, longola kokelela na bomoi na bango. Baoyo bazolela bangusama ya miso nkolo, salela bango ka likambo ya sika. Osala na Ezekias likambo ya sika ezalaki orestore bomoi na ye pe obakiseli ye 15 années ya surplice. Nzambe oza wapi? Nzambe azobenga yo, Nzambe kita, Nzambe kita, salela biso likambo ya sika. Papa, na bomoi na nga, nga na posa na mona likambo ya sika. Likambo nga na mona te, ka yo Nzambe ndoko salela nga. Nzambe kita osala, Nzambe kita osala, Nzambe kita osala, kita omimonisa. Oh Jésus Christ, Nzambe kita osala. Nazobenga yo na tongo yo kita osala. Éternel Dieu des armées kita osala. Kita Yahweh, kita Kolo. Nzambe monene, Nzambe anguya, Nzambe solution, Nzambe solution originale. Kita osala likambo ya sika. Kita Nzambe, kita Nkolo, kita Yahweh, kita Nzambe, kita osala likambo ya sika. Au nom puissant de Jésus. Amen. Amen. Ozolandanga. Amen. Amen. Awa yo so bondela lelo boy. Olobi yo lobi mutu nyonso yaka liboso na yo azonga kalolenga yela kite. Amen. Amen. Nana lobi makambo. Les paroles de l'Éternel les ensemble moko. Ndenge boyeli aw. Bozonga ndenge boyeli te. Bokozonga bongo te. Nzambe wane fa sekisa bino, Nzambe wane fa kamwisa bino. Alors yo zoloba na Nzambe kamwisanga nano pona ye liboso na yo, kamwisanga nano avanga na zonga yo osala nini okamwisanga. Amen. Pasi wane umela Jésus asala nini alongola yango. Maladi wane umela Jésus Christ alongola yango. Jésus Christ asilisa paswa, asilisa ba problème. Tala yebisa Jésus Christ olembi ko senga changer bomo inanga ndena yela ki mandia nazonga lisubongo te, nazonga riche, nazonga na bambongo ebele nazonga mutu akoseka. Tobondeli au nom de Jésus de Nazareth. Zambe, olobi mutino sakoya liboso na yo.
akozonga nenga yela kite. Nzambe mutu nyonso yaka liboso na yo azongaka rempli de joie. Oh nkolo bikamwa Nzambe ya nguya bana na yo bangoy bayaki liboso na yo liboso mutu te liboso na yo Nzambe kita osunga bango kita Nzambe kita osunga biso kita omona bango kita okonsole bango kita osala kita ofongola kita opambola ndenge bayelaki bazonga lolenge wana te bayaki babola bazonga bazwi bayaki na kolela bazonga na koseka bayaki pamba bazonga rempli. Oh Jésus de Nazareth, Nzambe ya lola, Nzambe ya nguya, Nzambe ya solo, Nzambe ya mawa, Nzambe bana no bangoyo bazolela ochange bavi na bango ndenge bayelaki bazonga bongo te. Nzambe ya lola, Nzambe ya nguya, Nzambe yo nde mopamboli mosungi ya solo. Oh Nzambe kolo bikamwa Nzambe le redoutable toyaki liboso na yo yo lobi tokozonga ndenge toyelaki te. Alors pambola biso pambola moko na moko awa moko na moko vivre gloire na yo pambola bango Nzambe pambola biso nkolo Yesu Nzambe tozonga lolenge toyelaki awa te tozonga lolenge toyelaki awa te. Saint-Esprit oza wapi kita okonsole biso kita osunga biso molimo na Nzambe kita wa tozala posa na yo. L'Esprit de Dieu descend, l'Esprit de l'Éternel descend. Molimo na Nzambe kita yaka. Merci. Amen. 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 Ozobondela liboso Nzambe olobi Nzambe na pesi yo merci po yoki mabondeli nanga. Alléluia. Opesi Nzambe merci olobi nini po yoki mabondeli na yo. Allez tobondela Jésus tobondeli Nzambe na ekopesa yo merci po oyoki kolela nanga oyoki supplication nanga Nzambe ya lola Nzambe bikamwa Nzambe ya nguya Yahweh kita lelo yaka osala yaka ofongola yaka opambola Nzambe sala oza Nzambe monene oza Nzambe ya nguya mosungi nanga kolo ya nyonso kumisama nkolo Nzambe na neto likombo na yo pona yaki awa banda lobi naza na yo lelo ekomi ngonga ya 12 heures Nzambe oza wapi kolo kita kolo nimonisa kolo merci nazoko glorifier yo Nzambe pona suna lelo nayebi ete Nzambe malamu Nzambe ya nguya Nzambe ya solo ya makoti ezanga ndelo yawe kumisama na yo change la mankolo. Merci mosungi na biso merci Nzambe na kombo na Yesu. Amen. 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 Bwana nibovanda. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Tozobenga ndeko na biso moko awa Nzambe aza bien. Alléluia. Amen. Tobengi sœur na biso nanu nene aya po Nzambe na biso aza Nzambe malamu. Amen. Amen. Mama pusana awa
omoni esika oyo tozoya kobondela nzambe ya solo. Nzambe ya mankiona te. Nzambe pe ya bamontage te. Biso nabandi semaine tikoleka vendredi bomonaki ngai na très cher mama nanga oyo nasalaki ye opération sans cicatrice. Tobondelaki liboso mpona se ya liboso ezalaki touché se wana ekomaki guéri. Tangu yango ebiki ayoki siko maladi eke kote mosusu. Alors lelo tangu mama ye natali mama namoni nelongi na ye Nzambe azotalisa nga miso na ye nyonso eza na bapeya na problème. Nabengi mama nalobi mama yaka nanu yebisanga nanu problème ya cancer eza ndenge nini. Mama okoyanola biso na mokuse. Merci papa. Nzambe azwa lokumu en tout cas kimia. Ezalaki soki douleur esali fona melakisi mais sikoyo vraiment douleur eza te nalali bien. Nayoki mpenza kimia na kombo na Yesu. Tous les deux côtés ça va. Amen. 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 Tala. Tozana nzambe ya montage te. Mama nene place ya uta na yebi te. Bapesaki kaka adresse ya koya awa. Aye tobondeli mpo na ye. Est-ce que maman opesi biso ata 100 francs? Elote. Napesi ata 1 kati. Ata 50 francs kati. Est-ce que topesaki condition po tobondela mpo na yo? Elote mafuta te otika lipapa libanda elote. Amen. Amen. Toza na temps ya ba cérémonie te. Parce que Jésus aza en live. Lelo tobondeli mpo na mama. Tobondeli mpo na miso oyo. Namoni ange aye na plateau ya miso. To changer miso. Tangu ndenge aza boye. Auti na sali dope. Aomona bien, aomona flou. Tangu bokomona ye vendredi. Bokotune makambo akomona. Aomona clair. Amen. Amen. Maman ye. Est-ce que makambo nzamba la kisi ya miso aussi obetela kinga masolo? Kokota kana okota mama yaka. Oyoka kandeli ngaba en tout cas miso esala nga pasi ama ko bisa nga mai. Bulu wana mona yoka lokola. Donc on dirait nge ebi. Banda pa bondela ki ça va aussi. Amen. Amen. Tala tolobaki na biso awa. Awa tokobanda kovanda na kiti wana. Tangu yo zoya Zamba zolakisa na makambo na yo. Okotika we na bengi yo mama yaka. Tala. Soza lukuta yebisi biso. Alobi teza so. Mama na moni mama misu nyos. Cancer ezo combattre ye. Boke na bakiti mo. Cancer ezo combattre ye. Na bengi ye. Na bonde ni pona ye. Na lobi misu ol. Lelo bande na moni ange en live ayelinga plateau. Na misu ya sika. Misu wana yango to remplacer. O nyonso ya mabe. Tosali nini tolongoli yango. Amen. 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 Zambe apambola yo mama songo fan. Ah, gloire. Ezonge pankolo na biso. Alléluia. Alléluia. Tala. Tokosalela jamais nzambe publicité. Ndenge tozawa. Biso tokosala kaka makambo ya solo. Ngana loba na Jésus Christ boy. Soki yo okosala te tikanga na kende na kotanga mbongo na na maison na nga. Konga na simba kisi te. Nga tala na yebisa nzambe verité. Musala oyo eza musala na ye.
yende mutu atindi biso awa. Amen. Atindi biso awa po komema sango malamu. Toyebisa nango bino. Po bino boyoka sango malamu bokangolama. Amen.